Abiré n'a dit Moussa les salama ah nous au monde donc il y a Gibo Banga va dire les sud-africains Babi bango pe pas joie et ça va bien c'est pas pareil Babi de directeur toujours Moussa les salama ya boyanga na diba na ebite donc makambo ezala awa yana di balobi musala oyo bolingo babi na vine bolingo okeno kosamelo mais soka na bolingo te no sambone kosuka na katikati ekomata na mapata te comprends babi biso na biso Afrika yango oyo bino mobomona biso na biso Afrika toalikamba mutu te tofingaka te tolobaka te. Nous sommes les chrétiens, nous avons prié de Sambela. C'est ça le problème à Moutouté. Oh, les canards médias fingi. Ah, yé mon Nzambina, yé biso fingi raté. Yé le bas ma bépo na biso Moussa na biso Nzamba au foot à biso lobby. Donc ils sont zéro to finga yo. Ah, aux années 1985 ya. Ça on est ça la ma vice-président Yohana. Oh mona. Parce que pas na c'est ça donc rien à dire là-bas. Babi, merci la vélo babi. Vraiment calme, vraiment kimium d'après si mutuka donc ça va mutuka zalo ezayem d'après sango. On fait pas. Après sango on fait ça kabira. Rien à dire. Masa ngapé Jonathan Moliloba. Jonathan Nakasila babi bawa Nakasila bakila ba champion. Ouais, talaka ndi makambo babi toza toujours. Yomoko Jiveni, yomoko JFD, yomoko Diva TV, yomoko biso na biso Afrika, ozalaka wapi? Babi toujours toza toujours na Jiveni ndi makambo. Yango ndi salaka ndi Jonathan Nakasila sala. O ezaka base mouvement bayaya babengi, to support sika ndenge zalaka. Talaka Cédric Nakasila sky mavinga makambo o biso na biso Afrika esali oyo pona yo okoloba pona bango nini te nakoloba ndezi loko moko po nzamba pambola apesa oyo ezangaki nzamba pesa po ezala bien taka awa na dire ba mutu moko tasalango c'est la première fois ba jeune moko bavandi bazwi idéologie ya kosala makambo bambongo oyo basali oyo ezaka to lia to mela mais basali makambo ndenge ezalaka kaka c'est que il faut nzamba pambola bango nzambe vraiment abagisa pasi ezangaki apesa po ezala bien oketaka diglo jiveni toujours nde makambo mavinga mbote place ozali jiveni mobimba yanga ya mutema na pesi no mbote babi lelo tokutana na 18h to célébrer une année à GFD avec Diba TV babi rien à dire babi makambo ne fandi Diba TV GFD. On a des chaînes en Afrique, si vous s'abonnez, la GFD na Diba TV, si la chaîne mission te bien côté, la chaîne où ça porte à battre, ils ont bolingo ya peuple congolais, bolingo ya monde mobimba, ils ont la GFD Diba TV avec biso na biso Afrika, tant ça kitoko. Oh directeur à le baramingi, tu vois le baramingi même, ça là ngoi salama, tant de bazolia, nous mo bomona donc nous ça là vraiment plus de 1500 biloko par personne bazaki ah to kabo biloko ba dozo ya kaka ko ba ko mata ba 2000 personnes et ça pona évangile to ba pharisien tema tozo lo balikam ozo salama pomba yo malembe ayi malembe ngaya chebino ngala fazia moninga benna ukolenga to la bunda ukolenga to malembe yaka ya pomba na biso ya malembe na yose bilonga na para na pe fager comprendre donc la même pe nga dane na ko lenga na parler oya zanye talia ngale la comme le fager pona nyala teloso pona loso pona nini mais le pena neke ouais dans la lelo pena biso na biso vraiment ko wala mbongo te a o tel côté so luka mbongo te luka ka lukela yo donc même moi la péché mon Jondo c'est Jean Jondo le leader donc debe TV ne makambo
Toi système ka malem. Niaou na niaou. Tu comprends? Babi na di mot na bébé balingi la di wana babi na moral vraiment. Nkola mutu kama na yeye ha. Allo baby. How are you? Ya bébé na biso donc kigana di babi mwana dab. Ndape mutu kama mwesa la maya donc faut ba respect mingi bolingo ndeza rande boye. To baninga basali un pas ne po bo sala. Ne Diba TV asali boye lobi pe to mo bande musu basali. Ata bino bozo mino kombo na biso ya biso Afrique ku felite. Bo sali kaka le kombo ya biso Afrique. Abiga na di babi César Nzondo qui est là au tchara déjà. Yangada qui est là c'est donc. Je follow ma petit na yo. Babi la riya yo ve baba. Babi le salivé o apesi ba petit na mutuka yo fele carburant fele makamtu yo fele pour ba aider. Bon tu éviter ve ba petit to ba ki ko proposer idée au santa ki ndeni. Bon na santa ki ke boza na idée ya kosunga. Na idée ya kosunga yango ngapi na sungaki. Mais na idée oyo na sepel nango makasi. Mais c'est to beta kaka na ba vena biso ba oyo bara ba mbongo na bato oyo bazala ba mbongo. Basala ebele oyo bino bosali eleka ya bino pe ba support bino soki bango bazoboya ko bimiselongi ba support bino po bo évoluer mais na idée bozana ngo nzamba wapambola bino siko message ni ko pesa baleki na yo na idée basala ba continuer na ngo to ba tika to ba effort ni ba ko sala supo ekende su liboso ke ngai concerne na pesa bino kana idée oyo bozana ngo eza ida bien bozala ka together bo pesa na ba idée nzamba wapambola bino boko tombwama. Ok, merci. Babi tout de boy division. Tout oyo na kindoki na yo kisho na bakanga yo ndoki. Soki na kinga bwa, soki na lemba, soki na matete. Kindoki na yo aussi ça nga chebino. Ah to ko kabana ka lisusu te. To uti mboka moko, to zapeka ba moko. Po awa ekomane ba ndeko. Ba papa na ba mama na ba leki na zo batika na Congo. Ah to kuta te ke ba Congolais. To dane to za bo moko to za together on angle ba lobara. Exactement même à Bagé oh té tu vas te boire confusion avec biso na biso Africa number 1 ya rien à dire miradi s'intériser mo Doumer avec Diba TV lisusu babi César ya grâce mutaza makambo foya le ba mingi yake to mona yo la tipo la Diba TV est là tu as plaisir sentiment to la tu na bolingo pe ya Diba TV pe ya bana tu ya mboka. Là tu as vraiment l'eau va salir. Match ma voix. Là tu as l'eau va salir vraiment ça vraiment bien. Bah Zamba sunga bango ba keso liboso vraiment Zamba sunga vraiment ya moi. Zamba sunga bango. Zamba sunga ba ke liboso check. OK kitoko. Awa ça toujours na esebino rien à dire le bakuti zate glodi kitenge ndigate yeyo mwana mama maminga ndu ya papa alendo ki ngayo pena tona kata South Africa babi na Afrique batu balala pe libanda bo kanzate batu tu bakana mbongo non babi tona potonga na ba France na États-Unis bo mona be ba français bazalaka mais idée oyo bimeli oyo bino mo bomoni badana bango na mbongo belete bana eloko te mais muke bazana ngo basali po ba aider peuple ba aider ba sud-africain makoto babenga na biso na mboka na bango mais total yango te to lasi bango toujours bolingo babi bolingo yango onde rien à dire loba musale salama toujours Diba TV ezana bo s'abonner à Diba TV bo s'abonner à GFD makambo ezali to continuer toujours ko sa musala babi ko kabola muteloko boye eza pasia biso ebele to sala te to na mandaku ba 5 mois 6 mois to sala te coronavirus ekangi biso mais to sali nécessaire au kabola biloko faut ko féliciter. OK to ça toujours to continuer Mama so grâce à Sarah zoma mi comment liloba Sarah loba de rasoni et avant de ça loba te pendant ça ba kabola biloko rien à dire biso na biso Africa biso Hollande na mwana ve na biso na ta commoder la tcheka na site on na Christelle yo Bonjour à tous. Moi
Donc, il y a Christelle. Pourquoi tu as français de premier français? Il y a Christelle Ouna. Il y a lingala en anglais. Quand tu as une question, musala oyo esalami oyo bosala ngo na influence ya bato bayo mona ba beauté na bino te bosala ngo na bolingo euti na motema na bino. Non, tosala na ko influencer bato te pe po on se pesa bato te. Tosala ngo na bolingo. Yo la kisabande ko na biso baza na ngote na o amukie toza na ngo nde tokoka moi ko pesa ba oyo bazangi so yeah. Tosala mais to ka biso na biso Afrika etufaki. Siko bosali siko yo blogo oyo pobola musa kombo na bino. tosali pa tolebisa bato te tokabwana te toza toujours one love kande tolobaki toza toujours together so tokabwana te tozali mwa eloko eza kwa tolakisa bato te tozali tokabwana te so conseil nini okopesa bandeko na yo mpe nini okopesa communauté congolaise na mamini bosali boza bana mike te babotanga bapesi me bosala ngo na mbongo tosi bapara bapesa bino mwa 2 reine 3 reine siko message nini okolanse mpo na communauté congolaise mpe message na opesa epa bandeko na nga baninga na nga eza ke mpona kopesa eza te ke fosa nango ebele na mwa mokie oyo toza nango eza tobanda na wa mokie toza nango mpa topartage na baninga so eloka na opesa na bandeko na nga ke mpona kokaba eza te fosa nango ebele mwa mokie ana toza nango nde topesa so eloka na tocoba awa na minu tomoni oyo abi très fort biso na biso Afrika ozonga nde bozalaki tozali toujours babi ma séparation eza lisusu te ezala pe te ya awa mpe topusana toza mama mokonzi babi la reine mare mama nabo basimba mosa bato te mo michakaka mais tomoni lelo tomoni osapose toujours frane na yo Iba TV témoin mpenza kata biso na biso Afrika eloko oyo ide oyo ntango bato oza na bango bazwaki yango osantaki ndeni? Well, we felt helpful. Bangle mingi te bakomami bayoka foyoka lingala. Okay, helpful na ete ole baola. Ya le baka mala bayoko po sai na bangewa bata Congo voicemail. To sepeleki po ezelo moko. I can only express myself in English. It's something that we really wanted to do it from the bottom of our hearts because we want to help the helpless people in this pandemic of this coronavirus things. A lot of people. No. Message no pesa na ba papa na ba mama pona na eloko no bosali pona soutien na bango pe eloni okoloba pona biso na biso Afrika na bolingo na surtout bazana ngo. Okay, to singa nyoso ozana ngo. Soki yopo kiko sala something like this, it will really help a lot of people. But tozomona na bani beli bazoya ba hotel meloko oli ezate so it will really be helpful. Soki bosanganya te église ata I don't know. We must all help. Agaya le bangle mingi sai banga ba voice mena. Awa babi to connaît toujours nous allons continuer toujours que baba le bateau le bane. Maman to ici bango. Babi awa toujours Iba TV Babi o pomba. Mais aussi quand on met la yote, il y a un peu la parade. Habité. Bon, on a pas à vie. Basité Queen. Babi basité Queen, basité Queen. Ya basité Queen yango babi. Babi mboka na batina bango. Babi awa quartier oyo bakolo mboka bango oyo. 30 ans na mboka oyo bakolo mboka. Zamba ko pambola, balobi lobogo e kabanga. Et quel est la raté? Bon, Tolieu, Tomeli, nous avons pambola. Nous avons pambola, makasi. Yaki bomanga, taki bomanga za téléphone, pesa téléphone. Bon, oh udungala oloba te deben TV neza marenga zo pasola. O comprendre? Pasola ngwana to zabana mutu moko. O comprendre? Makamoni sambo ba jeune pena nzamba pambola bango ata 6 fois 7 fois quoi. Taka nzamba pambola 7 fois. Ozo margeni. Parce que la crise, hein? Taka zui phone, ni taka isa la caméra WhatsApp makamotu. Vie sale la ka. Inyo la bango kaka. Donc tibiso ite kuito vivre bon. Na sima la bango donc bango de faut pas kende ga liboso. Ouais, imagine écrit batia moi biso do le batio. Donc yoli di atenda le baki. Bango yenda ko selo ka tie biso te. De ngwana crise de na
kitoko wana pena pasi pena po bamisike komona bango bote bamisike soko ye pena munduki pena ke babandeke kongo bakaza bakomi na mbongo ebele babi awa toza toujours tokokabola toujours biloko babi mosala esalama donc rien à dire ana la belle fingula mwasi moko pembe anazela mwana zie secrétaire général ya biso na biso Afrika yeyo tomoni mosala esalami me toyoki bopanzanaki bosilaki bozasu na gazi te babi biso na biso Afrika finish mais eloko nini esali bino osala biloko po tomona su kombo na bino to bozala na ndenge ya bolingo na bino biso tant to bandi makamba biso na biso o eza community na biso na everything you do you should always give back na community now faut que za reconnaissance because bato toza bango ezaka bango ne bat bakoke aider biso wande se peut être un problème bango ne bat support sa biso kaka yango siko tosaki ke to lamba pona bango toza mingi te mais o ndam toza nzamba benir biso baloba ke ka biso ne toza lipamboli pona baninga misu yango tolinga pende nzamba pamba biso muke to pesa pe baninga oyo baza siko message ndeko pesa ba papa na ba mama nyonso to balanda bino na bato bakoki ko soutenir bino koloba nini anga ba kaka ezake bango pe basala ba acte boye because eza bien makasi OK tu ma frère Fela Nico Baladere tambola babi awa ma muteza complet. Bonjour mon frère. Bonjour papa Glody, bonjour. Ya babi te boni toujours biso na biso Afrika ba kabola biloko. Idée o euti wapi pe po silaki yango po saelo mo we po mona misu na nzela toni. Vous savez on est des jeunes talents, ouais. Donc on est des jeunes tant que na kolinga te na mona moni to ba to beta liso bolingo trop moni entre biso na biso to bi entre toi biso na biso. Donc quand on parle de l'amour, quand on parle de biso na biso to moi entre moi ba tout bazar. Donc on parle d'amour fraternel en fait. Donc on doit s'aimer entre nous en fait. Donc na kolinga te na mona faut Glody au souffrir parce que na na lo lia. On parle donc na lia na ndako na ngabes na mona ba tum suba souffrir libanda. Donc c'est ça le plaisir de voir. Donc on doit aider les autres car la Bible nous dit Dieu était l'amour. Il a été lui-même l'amour, vous voyez. Donc on doit se supporter, on doit s'aimer en fait, vous voyez. Donc faut aider, toper ça, babiloko, ba o bande na biso bola libanda parce que biso bola na banda ku. To yite mama o mama libanda to ebite. Bo bala libanda 24/24 ba libanda 24/24 ba libanda. O ba oleka ba passer na butu to ebite peut-être ba liete bala limoni ça fait vraiment et ça la passe vous voyez. Donc on doit to vandito entre biso Dieba TV biso na biso to vandito bino. Aussi la gitoni. Kosi la en fait kosi la pénalité en fait kosi biso la toxicité tout ça donc on va partir c'est nyonso bazalia bactère tout bazalia donc il y a la toxicité to qui moi break mke pour à papa mamba coronavirus vous voyez donc coronavirus président coïncide donc on se poser tel qu'on a président mais ni non au-dessus de la loi donc dans la loi tu vois donc on doit toper se réclamer un peu pour mais la français va mieux vous réclamer pour mieux sauter parce que message ni okolo ba pona makambo ni botambola pe biso Afrika pour pesa bango comme message ni ya bien pona bino na bino message est très important on a encore très capital ngo baké on parle bato beba le amour mais apparemment bato beba bien monter vous voyez donc il y a tant de gens le amour bato beba bien monter amour c'est ça c'est aider l'amour c'est ça va bien signification ba lettre et ba amour il y a comme état et combien amour c'est que ton ça m'a bête vous voyez donc amour il faut se supporter faut aider l'autre qui a faible donc concernant on peut c'est ça que totikate to biso to ba jeune to ne lote to na mongo te to ba milliardaire te to va to foutre la banda ku voye donc c'est que to si moi idée to ti moi 10 francs na biso to on a poche pour to aider bande ko na biso ba libanda. OK merci ma photo c'est belle balobi biso na biso Afrika sala yango biso to finir raté evwende ezoloba ba bi to za ba pharisien te to sali to filmer te to sali pour la sabolingo ba o bazana ngo pe basani ni basala donc musala yango babi biso na biso Afrique ezo continuer biso na biso Afrique ekufa te babi toza toujours avec GFP na Mbon TV Dieba TV bazana musala kitoko bino bomoni babi
Evangel Janta alingaka biloko ya boye akoya kosupport bino biso Afrika po toyebi MKE ya dimo kazana donc akoya mpe kosoutenir bino donc toza bato ebele napesi mbote pa paster na ngai paster Olivier Betel napesi bambote na Diba TV mobimba napesi bambote pa Kija mwasi moko da omer mwana na kati ya bana bambote to napesi mbote na ngai epa Mirachou birthday na joyeux anniversaire na yo napesi mbote na mama bota biso na seso bolingo mama mami donc ngani pesa zali Alain Kitenge bambote to babi kindoki te na Congo please bana bakomi eloko te bana bambongo ebele te ezaka aide basali napesi mbote ngai ba Sara Likenge babi donc ye mwasi nzambe mwasi moko bien napesi mbote na grâce biso omona César côté grâce pe tembe napepe mbote ngai pa mimba ngoya ayiba bonne guérison place ozali yalingaka biloko boye nzambe mimba na ngai mimba nzambe bato mpe napesi mbote na ngai na bandeko na ngai oyo bakangi bango nzambe asala grâce mon frère Berli mon frère Meda boza toujours na motema na biso tosambela nzambe asala tout bozala libanda nape bambote na bato nyonso tout mbala nsima ciao